Bonjour. Bonjour. Papa, tu veux comment on a yo? Comment on a maître Pacheli Kiteni? Maître Pacheli Kiteni. Ouais. Toi juste pour ça toi y bah, par rapport il y a centre de santé, un centre de Bravo Plantes, où il y a docteur Ntumbu Jonas. Oui. Témoignage nini, et là on est yo au monde déjà na centre wana to yo ka ya malamu na centre wana to ya mabe. Bon, en fait na kolo ba un vrai témoignage selon ça na yendinga a pemela wango malgré ngai moko na on akutana na kati pa na ye mais na za na ba témoignage ya bato ba uta ka pa na ye bazo ko expliquer clair que en tout cas musala na ye atam sa wango très bien. Donc vraiment ça la boulot na ye ndenge biso ba kongo to lingaka. Si ko conseil nino ko porter po asa mutu pour que continuer ko sala musala na kitoko. Bon, en tant que mutu mayele wana ko ba kaka parce que biso pe tozana ngona posa erenye kaka na kata mboka na biso surtout a parce que côté nous ko ya li ko développer les makam na ye tozana posa ke asimba musala na ye malamu parce que en travers musala na ye yango wana pe ko ki ko sunga na li kota na ye na famille na ye na biso nyoso pe zo sunga biso en général. Donc c'est que c'est normal à continuer ko sala pour na ye à forcer à sala ba recherche à max à multiplier les sous ndenge ka ba kongole ba linga ka pona ba traitement ba tsoto na bango. Merci beaucoup. Ah, vraiment merci monsieur pour rien. Bonjour Yaya. Bonjour. Ya toi ba kombo na yo? Bon ngai ba benga kombo Franchico. Oui Franchico. Toi ko tala yo juste pour tout nous mutuna par rapport ya centre Bravo Plantes. Ndenge yo ke la on pas docteur Jonas Tsumbu. Ndenga traita ka bato. Ba témoignage nini yango oyo yo? Okoki kozala nango pona ye. Est-ce que yoka omona to oyoka te omona pelo kote? Bon, justement centre Bravo Plantes nga vraiment pona ngai moko na ezape na ba témoignage wana mingi. En tout cas, papa Jonas azo sala musala ni malamu ezo kende na kitoko par rapport ya ba témoignage oyo na yoki e pa batu. En tout cas, azo sala musala ni kitoko. Bonjour Yaya. Bonjour. Ya to ba kombo na yo? Bon, kombo na ngai ezali Dodé. Oui, papa Dodé. Oui, est-ce que vous avez un centre Bravo Plantes? En tout cas, nous avons très bien parce que nous avons un quartier dans le Rousseau. Waouh! Wow. Si témoignage, nous avons un centre. Bon, en tout cas, nous avons un témoignage à Bravo Plantes parce que nous avons un mini baya Kakuna, nous avons un malade, bien un malade, disons, au baya Kanawa en tout cas. Je suis traitement qui toko tout à l'aise, ce qui est dans mon zone minimale, et vous demandez de la mission. Que non, ah, tu vas, papa, ça c'est qui toko. En tout cas, ils ont traité à l'aise. Bonjour papa. Bonjour. Papa, tu es là, comment tu es? Comment tu es? Kims. Papa Kims, est-ce que tu es au Kato Oyebi Centre Bravo Plantes? Très bien. Conseille-nous de produire pas na ye pour prendre un salaire. Bon, on a un conseil. Peut-être pour ne pas vous mettre à cause de la initiative de mon fils pour l'absence de mon fils, il y a un intérim. Bien, tant que vous avez libéré les médicaments, vous avez payé les médicaments, vous épaulé. Par rapport à ça, mon fils est en train. Délégué, Panabino, Bosobé, le centre médecine traditionnel, Bravo Plantes, a des disciplines, Bino, Bosobé, Bokono, Bobamate, solution et. Centre Bravo Plantes, médecine traditionnelle scientifique et Congo, avenue Makombo numéro 1 quartier de Nice. Ingénieur Papiko Nanasara TV, Centre Bravo Plantes, Nagi Luka Solution, Centre Bravo Plantes, Luka Solution, Centre Bravo Plantes, Congo Central to Luka Solution, Centre Bravo Plantes. Sala ya Centre Bravo Plantes, côté Abaton. Tokoki, koki misabo kono na nzela ya banzete. Tokoyoka ye na ba radio, tokoyoka ye na ba television ya Congo Central. Ndenge Valérie Michel, na lufu do luka solution, ulungongo do luka solution. Hey, nani yango tokoyoka na ba radio, to tokolanda na ba television. Natiro Bank, Dr. Jonas Tsumbu, Mwana Congo, solution. Solution, yeah.
atana koso koso yo kopika ko bangate koluka ko yeba banzete nyonso ya bampongo koyango ekoma kesi kosalisa bato na nzela ya banzete bamaladi ya kati to pe ya libanda ya mikolo mpe ya bana mikie nyonso wana kaka na centre bravo plante tokosalisa 33 maladi a base ya 119 plante traditionnelle congo na nzela ya matela tokokimisa 48 maladi Babeli, Bobanga, te solution, ingénieur Maurice Sengo. Maladie de la peau, sinusite carie dentaire, hernie prostate, peco sanga kobota. Photo espoir, rhumatisme, règles douloureuses, ma infection urinaire. Conseiller Flori Lukeba Beka Pona Bana Nyoso Wana Toko Salisa Na Bravo Plante Nango Tu Bengi Bino Peuple Congolais Peuple Congo Central Toluka Solution Mosikate C'est la Bravo Plante Tu Zana Jibio Congo Et tu Salisa Banyama Yalo Lenge Na Lo Lenge Alibu Ezo kibi sa mikolobo, ma bakteri, ya misi sato ya bafantro Toza na jikonda, po ezo sali sa maladi, ya pema, to asme Poudre wa nyanga, po na gastrite, to pe estoma Poudre tsu kibi sin, po na hemoroïde Na centre bravo plan Très bien. Kolomalamu na bino banso bandeko banso balandi ya émission santé pour tous. Sika nyonso bozali vraiment bambote na bino na bandeko nyonso bazali sur YouTube, bandeko nyonso bazali sur Strat sur Facebook live, bandeko nyonso bazali sur WhatsApp. Vraiment bambote na bino ngai wa bino mfumu nsumbu le naturopathe docteur Jonas Nsumbu. Mwana Pungu Tulendo, mwana Congo, donc terrible les avale l'autre que sur la magamu yaminene ya grave, donc il copie sa bino bifolis bifo penza ya bien, donc tu osa la bino très bien les sousou, et en gros bah monte la bino nyonso balandi langai lelo na ko tanga pena bino nyonso comme d'habitude na ko tanga na ba mboka, c'est-à-dire bandeko ya boma, bandeko ya komini ya Nzadi, komini ya Kalamu, komini ya Kabondo, mbote na bino, bandeko ya Manterne, bandeko ya Matadi, Kimpese, Mbanzangu, Kinshasa, RDC, bino nyonso mesika bozali, bambote na bino. Tuzali awa na boma, comme d'habitude, parce que école la santé pour tous, c'est loin na Kimpese, et ya awa na boma, donc émission et comment collecter la awa na boma. Donc na bandeko nyonso baza awa na boma, baza otala nga la télévision na za awa na boma na vandi mikolo awa na boma donc zana problème zo tungisa yo nzoto ezali bien te malade za kotungisa yo yaka na bravo plan na za awa école ya santé pour tous et comment awa donc soki omoni émission santé pour tous même na gimpese même wapi esalemeli na boma ezo salemela na boma ezo lekela na boma donc bandeko baza sur YouTube bino nyonso kozolanda en direct ya boma voilà donc vraiment bandeko nyonso ya Dumbi bandeko nyonso ya Kintamuna bandeko nyonso ya Mbangu bandeko nyonso ya kilometre 8 bandeko nyonso ya Saiko ya Puela bandeko nyonso ya Ngandantsundi bandeko nyonso ya Ferme bandeko nyonso ya Kungu bambote na bino ebele bandeko nyonso ya Ngandantsundi ya Rond-Point ya rompwe pêcheur, ya rompwe fichier, bandeko ya Pontville, bino nyonso, bambote na bino, bandeko nyonso baza na ville, bambote na bino, bandeko nyonso baza na Miami, na quartier, ya Monsieur Labé, bisika bravo plante, zali bino nyonso, tafutu, ba papa, Odon, ba Selecom, ba papa Aimé,
papa Jisse bino tout ba opérateur économie ya quartier Oyo bravo plan de zaine na boma vraiment ba mbote na bino bande kwa source na bosse na bino te ba mbote na bino po base na ngeza wana ba mbote kwa sekambote na koki jamais ko bosse na bino po base les sources monene za wana je sais que ba message zo tellement ebelé bino nyoso ba mbote na bino ba mbote ba mbote bande ko baza kota ikave ba mbote na bino bande ko baza na na kuna na bralima bambote na bino bandeko baza na mokintundi bambote na bino kuna pe base mobimbe za wana malgré tango na pesa ka emission bala musu na bossa na kamelelo vraiment vi na tangi ba message nezo bokomeli ngai na monike bandeko ya mokintundi boza tellement ebele donc bambote na bino nyonso en tout cas lelo principe zabo ngai na ko pesa bino mbote te ni na ba bip ni na ba message ni na ba appel lelo na lingi na tala bino bo pesa ngai mbote lelo na ko pesa bino mbote te. Communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur naturopathe docteur Jonas Ntumbo azali déjà na Boma ba malade oyo traitement eza en cours ki sinabino eza déjà prêt. Pe ba nyonso baza na malade, ba leka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Note bien, soki olingi kokutana na naturopathe, kolia pe komela maite. Centre Ezwami sur l'avenue Banda Lungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune ya Kalamu. Référence Wenze ya Ngenge. Boye imalamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Lelo na opesa bino mbote te. Alingi na yeba pe, eske na sa pena na bandimi na mboka o. Eske bandimi pena basali. Memba ndeko baza na YouTube. Na opesa bino mbote te na lingi. Na kocha mwa yoro muna ocha au. Tana oche loko wana ezo beta. Na muna siku bino opesa nga mbote. Bonsoir doktor. Salut doktor. Bonsoir docteur. Okay, bonsoir na bakomo na bino. Ba oyo nyonso na bakopesa mona dali abandimi nanga. Ale la suka emission ngai sikoyo na zongisile bino mbuti. Na ba oyo kaka bakokomo. Très bien. Très bien. Na monde déjà que ça va message continue déjà c'est bon. Donc lelo na lingi kenga na pesa bino ba mbote o zero kingani mbote zero kingani mbona opesa te. Na kopesa kaka mbote naba oyo bakopesa nga pe mbote lina tala pe na lina mesure pour bala mzuna sala remission au moins na jupe na 700 messages ba j'ai voulu ba j'ai essayé te peut appeler ba bip hein 700 mais pas que yo bon nga siko na lina tala bandimi yango est-ce que pena ba yimba ni balanda ka emission balinga ka ntumbu balinga ka yete bon ba mo siko pesa nga mbote donc le loger ko zala ndenge wana. Une autre façon de faire les médias, chez Nzumbu, c'est comme ça, il fait des innovations, la façon à y aller. Un journaliste était naza, mutuka naza makamuna ndenge naza omone. Aiza ndenge donc bande konyonso baza ko lananga ibo pesa ngambote. Pesa kombo na isika ozali, ngai mama gengandi, ngai papa gengandi, na pesi docteur Nzumbu, na pesi mwana nkongo mbote, na pesi mwana mpungutule mbote, na pesi mwana mpumukimbango mbote, pesa mbote na suka na kotanga ba mbote na bino nyonso wana na bakombo na bino pesa la biso. Mala malamu. Ale kuna na regi mwa eloko mugi. Yeah.
Merci beaucoup ba tata na ba mama to uti kolanda loyembo wana ndenge e pesameli bo sepeli ndenge loko wana e kei vraiment ezali malam parce que il faut toza la kana ambiance pour la kana bo lingo moko boye une dosage ya bo lingo pour ça la biso très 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 bien pour faire évoluer biso donc lelo ba tata ba mama na yambi ba appel na bino ebele ebele penza ebele je me suis rendu compte j'ai vu que makambo na za ko lwa buza ko zwa yango sérieux za penza ko sepela na makambo na za ko lwa alors eloko yo na lobela kia wanaganga kia wa makambo ya mbika za malengi na se rendre compte je vous dis bien je pèse mes mots même bande kwa poto bazala ki surpris ya ko yoka makambo mbika bo et ba sepela ki na koyoka explication mbika o et ba zali ko benga mécanisme nini mbika ukende la poto donc j'ai compris que mbika oyo vraiment ebunga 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 na mitu ya bato j'ai compris ça c'est terrible mbika oyo ba diaboliza yango eza mbika bandoki eza boye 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 oyo benda ka boye ba tata ba mama ezali mbika moko esimbi bo moyi ya moto yango lelo alingina pesa bino explication ya mbika za malenge ona yebisaki bino ke $2 le paquet mais soki kaka stock naza nango esili eke bino boloni te l'année prochaine na matisi yango na $10 donc naoteka $2 pour vous permettre bolia boloni mais soki boloni te na matisi yango po vie importance nango na matisi yango communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante Azali Koyebisa ba malade pe ba visiteur naturopathe docteur Jonas Ntumbo Azali déjà na Boma ba malade oyo traitement eza en cours kisi na bino eza déjà prêt pe ba nyonso baza na malade ba le kapona kozwa libiki de 8h à 12h notez bien soki olingi kokutana na naturopathe kolia comme la maïté centre et zoami sur l'avenue Bandalungwa numéro 75 quartier Tadi commune Yakalamu référence Wenze Yangenge Boye Imalamu na centre Bravo Plante na Binonyonso mika malenge oyo bozali komona batana ba mama ezali mika ya lisekite parce que mika oyo ezali na ba makambu moko il y a sérieux na kati mbika o boza komona ezali anti diabète ezali anti prostate ezali anti cirrhose de foie ezali anti hépatique ezali anti cardiaque ezali anti gastrique ezali anti hémorroïdeur ezali anti azospermie ezali anti endométriose ezali anti-rhumatisme pe ezali anti-maladie di au cerveau. C'est-à-dire mika oyo ezali ko protéger nzoto mobimba. Pona nini ye akomi ba anti ebele bongo? Parce que ba minere nyonso oyo nzoto ya mutu azana ngo bezo azana ngo. Na tanga fimwa ndambu pona ko gagne temps, azali na magnésium, azali na potassium, azali na calcium, azali na manganèse. Azali na phosphore, azali na calcium, azali na fer, azali na zinc, azali na cuivre, azali na ba minere ebele. Asuki wana te batra ba mama mbika za malenge oboza komona azali ba minere nyonso na kangi mwandambu. Azali lisusu na vitamini A, azali na vitamini E, azali na vitamini C. Azali na ba proteine ebele, azali na ba acide ebele na tanga mwandambu, azali na acide phytosterol, azali na acide amine, azali na acide ferrique, azali na acide protocotenico, azali na acide caféique, azali na ba benzoïque, azali na acide folique. Azali na basidi nyonso batata na ba mama soki na bandiko tanga na basidi za pasi azali na ba valeur
antioxydant, c'est-à-dire qu'on neutralise ma petit poison dans nous autres, entre autres, azali na ba enzyme, azali na ba cyanoxygénase, azali na phénoïque. Donc, batara on a l'embi. Ah, mika o ye l'embi singa. Ah, mais la maman, hein. Ah, et bien là, si il y a un ah, maman, mika malengue, là, mais la maman. Là, mais la maman. Donc, si il y a un mbiko, un mbiko. Ah, mbiko y a un déni, il y a un zambé. Donc, mbiko y a un zambé. Ah, na suka ah. Na suka ah. Donc, tu sais, maman, mika oyo azali na basidi gras, azali na basidi palumique, azali na basidi benzoïque. Ah, na suka. Eh, mbiko yo. Eh, eh. O mbika ndenge nini. Eh, ilo konyoso, yaza nango. Eh, mbiko yo bozo omona oyo. Zina mazandeni. Donc, tu sais, maman, mika oyo azali terrible. Bon moyi ya mutu ezali na kati. Bon moyi ya mutu ezali na mbika oyo. Ba koko na biso baza ko lona ka yango baza ko lia ka yango. Yango bazala ki vraiment fort. Chiko bino boye. Boye ko déplacer biloko nyonso. Na kombo ya Nzambe moko bo suki biloko nini suki nani pe. Me na tali pe mi Yesu ngwa pe kisa bino biloko lia te. Siko na zo ko mbali te kaka pe bino bo interpréter ki mama Yesu ngwa mabi. Hein? Est-ce que ça bisa ki bino bo lia mbika oyo te? moderne au nom de la religion au nom de la spiritualité même na bangunza biloko yango pesa bino sans ko mpeve na bino bone mona kama kambote hay poni milimo na bino mona kama kambote toujours ngeti mona mpeve za satana ngeti mona minku ya ngeti mona ça c'est quelle bêtise so biloko yo milimo pone za ko senga te milimo na bino senga ke soki bozali ko bela mingi ezali ko lia ya mabe. On a ni milimo na bino même bino ba milimo santu na bino ba nzambi ba kwatu lendo bino nyispani bo 10 na niveau oyo sikubo bo copier matière on aza ko pesa bino za matière moko terrible sikubo yo ka yo mona na pesa bino awa et sel sa bino le sou communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante azali koyebisa ba malade pe ba visiteur naturopathe docteur Jonas Ntumbu azali déjà na Boma. Ba malade oyo traitement eza en cours ki sinabino eza déjà prêt pe ba nyonso baza na malade ba leka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Note bien soki olingi kokutana na naturopathe kolia pe komela maite. Centre Ezwami sur l'avenue Bandalungwa numéro 75 quartier Tadi commune Yakalamo. Référence Wenze Yangenge. Boye imalamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Soki tozali kolia mika malenge. Ekosala nini na nzoto na biso bato. Mika oyo soki oza kolia yango. Na méthode autocopesa. Eko traité. Eko sokola. Eko stabiliser, eko prévenir, ba dégâts, ba danger na rein. Mika malenge soki toza kolia yango, eko empêcher ménopause prématurée. Lelo oyo ba mama ya 35 ans, ba mama ya 30 ans, ma babota ikangami bango, ba règle kangami bango, bazali ko bota te. Pona nini tuyebite. Kasi soki ozali kolia mbika ya malenge oyo okozwa ma problemi ya menopause prematuré te. Yango moni bakongo na biso bayebaki makambo ya menopause prematuré te. Même koko a 50 ans akobota. Lelo oyo me ba basi na biso ba 28 ans mabota ezali te. Lelo o ba mama ya 35 ans mabota ezali te. Aboti mwana moko ba règle kei. Alors soko za kolia mbika oyo eko combattre ba menopause prématurée. Bon landa ngai bien. Na yaki pona lukuta te na yaki pona sol. Na yaki pona vérité. Tika solo et tika la kaka sol. Tika mabe, tika la kaka mabe.
La vérité, écoutez Kalabele, la vérité. Il a qui pour n'ayant qui pour nous coûter. Naza wana pour nous coûter. Naza wana pour la sol. Oh nazali koloba, ezali makambo ya sol. Ekosali sabino, bakoko na biso basali la kia. Soki tozali kolia mbika malenge, eko soigner, eko sécuriser, eko protéger cholestérol, graisse oyo ya bien. Et qu'on a la maintenir, et qu'on a la sécuriser, et qu'on a la protéger. Ce qui est allé colia mbika malenge, et qu'on sécuriser makila, et qu'on diminuer pression artérielle, et qu'on soigner passage à makila, bah artère nios makila, qu'on a la propre, et qu'on bouka bakayou, et qu'on soigner pression à makila. Donc, ma titre, ma maman, système sanguin dans notre cousala, en bonne santé. Soki tozali kolia mbika ya malenge batata na ba mama eko former ba hormone eko renforcer ba anticorps eko renforcer ba cellule ya makila eko détruire ba cellule cancérigène. Donc le lobby ako assister ako aider formation ya ba hormone wana tozo kene mbala moko na makama ba spermatozoïde makama bele bele ya sécurité ya corps. Maman, n'est pas changer régime alimentaire ou bako kouba tika kite toko sibir toko sibir makamu moko terrible yango moni batu baza kufa mingi mingi yango moni ngana zako ndi mabino bangunza te bozali batu ya lukuta nazali kondi mabino ba pasteur te bozali batu ya lukuta nazali kondi mabino ba prophète te bozali batu ya lukuta penzambe na bino bomona ya lukuta. Parce que nzambe fallait a révéler bino ke bo changer régime alimentaire pour vous ala malame. Bino boza ko bo mabanzoto na bino na ba mayonnaise na ba manteka na ba shawarama na ba biloko nyonso wana a la fin ko bo manzoto na yo na ba tweke na ba sel na ba diamba yo wana keipa ya Yesu sana. Okeipa ya nzamba sana. C'est que bozali batu ya lukuta. Nalo ni makabino tepo na zote la côté malade za ko huta. Boza ko tia yango ko attention te. Kaka mini mama satana, ba mama ba boti biso, ba komi bandoki. Ba koko ba bota ba mama na biso, ba komi bandoki. Me aucun pasteur alo bagi ngape na zando. Komunaka ba mama ya batu bandoki. Komunaka ba papa ya batu bandoki. Me ndoki ya bien ezali régime alimentaire. Ezali oza na alimentation, na ba vivre frais. Mais jamais, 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 nzambe na bino a révélé biloko wana. Tu bosa pina besanya nzambe, bino bozo mesa na kwa takaka ngayi, kufunda na kose langa makamuna, na mokonzi ya mboka. Bo kuzwa pesi cette fois-ci, ba instruction nzambe na bino eh ba nzambe na bino wana ba yebisa bino pourquoi tozo bela mi kubuzana ba nzambe bozana ba milimo santo bozali na ba prophète bozali na ba saint esprit bozali na ba kwatulen pourquoi to komi na condition oyo c'est parce que régime alimentaire to bebisi yango bo milimo na bino bone moni yango yango so zo pesa ba leçon na ngai na bana na bana bana nzambe na pesa ba leçon na bandeko na ngai ba africain bo boko mataka ngai te putika na pesa ba leçon na ngai na pesa ba leçon na ngai na pesa ba leçon na ngai. Et quand vous faites que me combattre, moi aussi je vous combats. Moi je suis pas un petit messier, je suis un grand messier. Je sais comment combattre les petits esprits. Très bien. Donc, ma petite maman, Mika Oyo Bozali Komona, et qu'on sécurise, et qu'on protège, et qu'on diminue. Volume ya prostate. Le prostate ko mata susute, ezalaka na siki siki, ezosa na musala nango ya ko produire ba sperme pi ko renforcer makambo. Moyen yo papa okuya na makambo faiblesse sexuelle, ezati. Makambo moyen okuya na éjaculation précoce, ezati. Moyen okuya na impuissance sexuelle, ezati. Ba tata na ba mama, bo ilanda ngai bien makamu na zako yebisa bino awa, ezali makamu ya bomo ya seko. Biblia ya solo solo ezali pa ya nsumbu. Oye kufanza batu na mabele, oyo na kimya nyoso. Biblia ya solo solo, yango na zaliko krashe awa. Pandiko na ngai, donke, bo ilanda matei na zako pesa bino, po makamu eza vraiment terrible, terrible, terrible. Mika oyo eko sécurisé, eko protégé, eko stimulé pancréas,
peut qu'on sécurise insuline. Mika oyo et qu'on pense à ma coquille à solo solo na foi. Mika oyo et qu'on protège et qu'on sécurise estomac. Mika oyo et qu'on soigne et qu'on nettoie michopo. Mika oyo et qu'on soigne et qu'on sécurise et qu'on protège cerveau. Mika oyo et qu'on soigne et qu'on sécurise et qu'on protège cœur. Mika oyo et qu'on soigne et qu'on protège et qu'on sécurise et qu'on aide ma muscle cardiaque. Ma tata na ba maman. Dans la nenge bo moyina biso to baby si yango. Bande ko bazana poto balala ka pongite po na ba pelle na bino. Oké mouké. Allô, awa to za na hôpital. Allô, bande ko na poto ba lembi. Alors, fallait bon lia biloko ya naturel pour mbongo wana bande ko poto ba sala makamu susu. Bino ko benga ka ba ngapo na makamu sante. Alors mboke za ko bonga te, ou le to sala autosuffisance alimentaire biso moko to lingi maboko. Tolingi maboko. Nzamba kitana ba ange na ye, Abraham na ba Petro na ba Yuda baya, na ba Thomas, na ba Jacques, na ba Pierre, na ba Luka baya ko sala na isika na biso. Baya ko liesa biso mbika na makasi. Vraiment. Andiko na ngai. Atakutu bino bosambe na kama poche matako aujourd'hui na bino ba ngonza lokola bo comprendre ngai te je mataka vous. Pourquoi milimo na bino et la qui sakate ba prophète ou baza ko tambula kidi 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 kidi. Pourquoi nzamba révélé bino te ke secret à santé na bino za na régime alimentaire kaka bino bolim mi toke na lola toke na kofanda kuna seko na seko kuna passe zalité kasi mata balo baka lelo eh. Bon ça va bazo bo ma bino nyonso bo kini pana mina lola bo kima communiqué du centre Bravo Plante. Centre Bravo Plante Azali Koyebisa ba malade pe ba visiteur naturopathe docteur Jonas Ntumbo Azali déjà na boma ba malade oyo traitement eza en cours ki sinabino eza déjà prêt pe ba nyonso baza na malade ba leka pona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien soki olingi kokutana na naturopathe kolia pe komela maite. Centre Ezwami sur l'avenue Bandalungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamo. Référence Wenze Yangenge. Boye imalamu na centre Bravo Plante na bino nyonso. Donc batata na ba mama mbika oyo naza kolakisa bino ezali mbika moko ezali na valeur moko nazo kata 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 pona makamu nyonso za prévu na répondre na ba tante na bino na ba question nyonso bokoki kozala nango besoin tuna mbika babengi mbika za malenge mbika malenge oyo boza komona eko traiter ba infection gastro-intestinale makambo ya ya tifoïde oyo nichopeza kopita kana kaye nichopeza kosenza kana kaye nichopeza kubusha kabusha kaye mbika oyo akubebisa makambo wana mbika oyo kwa melore kalite ya insuline diabetiki yo kangai mbika oso kozo kolia yango ko sekirize sikre na yo okozala malamu sikre ko matali susu te mbika oyo eko soigner vesi yo mtu zoza liko suba suba ko suba suba ko suba suba otali ta sikre sikre ezala ngo bien ko suba suba ko suba suba lia mbika oyo ekubongisa vesi batamu sur le vesi esali elastique kaso zo lia mbika oyo ekubongisa makambu ya vesi mbika oyo eko stimule cœur mbika oyo eko renforcer cœur mbika oyo eko pesa cœur makokie esengeli po apompe makila malamu malamu na nzoto mbika oyo mbika oyo mbika oyo mbika oyo mbika oyo ekoranger ba probleme ya testosterone na progesterone ako renforcer yango ako soigner yango ako bongisa yango ako pesa yango makoki bakaka ba mama voilà voilà mbika oyo ezali mbika ya masekite tina lobaki bosomba yango na prix promotion na $2 bosomba penza bosala masekite bomona ngo blague te parce que naza mutu mwindu oyiko ndimela ngai makamu te bondima bondima te ona za koloba yango wana nde solo la vérité reste la vérité le mensonge reste le mensonge.
La vérité, bombe moko ya ko détruire yango ezalité. La vérité, bombe moko ya ko détruire yango ezalité. Voilà bata ba maman. Elo naza ko lobana bangunza na kati. Na lobana bangunza na kati. To ba mwa loyemba muke, sa er na kozonga, bongonde na ya ko pesa bino. Comment il faut que ça les lambique ango? Comment faut relier la yango pe na pesa bino quelques aspects scientifiques hein? Allez don pemba miteramenga tragédie bazabidi kuna na régie moi elo komo ndusa ndusa nkaila toleli centre bravo plante médecine traditionnelle scientifique congo central ba congo la ba severia to beti boko pona doyé Maté, il est pour la roquille, ma maladie, ça te plaît, vous plaintes. Contact au centre, bravo plante. Plus 243 89 53 72 549. C'est pour solo, solo à la maman, Tony FBI. Nos colonies, mais nous n'aillons pas. Merci beaucoup batatana ba maman. Mbi kamalenge toko saela yango toko soki to lié yango ekokimisa maladie ni. Ekokimisa maladie liboso, maladie ya prostate, maladie ya diabète, maladie ya tension, maladie ya cirrhose de foie, maladie insuffisance rénale, maladie gastro-intestinale, maladie ya azoospermie, maladie spermatozoïde, maladie endométriose, maladie à ménopause prématurée, maladie à rhumatisme, maladie à cardiaque, et maladie à neurologie, donc il y a cerveau. Et ma maladie musculaire, ce qui est le mbika. Maintenant, tu as dit que tu as dit mika oyo, tu as dit que tu as huile, tu as dit que tu as poudre, tu as dit que tu as aliment, na kulia yango ya kolamba pe tukusalela yango na kulia yango ya mobesu. C'est-à-dire soki okoki kobimisa wili nango wili wana okoki kozwa yango osangisi na mwa citron okosangisa pe na mwa miel omeli matin midi soir matin midi soir bandeko bazana poto boluka wili de citoui kuna olo bambika malengi me kunduka yango na ba magazin beng baluka babenga yango babenga yango huile de citruye loboluka yango andeko bobino kwa na poto ezali ezana ngo tolma ebele parce que melango ya pamba bongo te bandeko poto boyoka nga bien bo melango ya pamba bongo te bo sangisa yango soit na miel ou soit na citron binone kibo zako landa ngai huile oyo awa na Kongo ezate misoko iko zwambika wana ukamoli yomoko zi huile wana okomela luto ou iluana osangisi na luto ya miel osangisi na luto ya citron omeli matin soir foza la age e ko résoudre makam nyonso ozana. Première chose, deuxième chose, mbika oyo okoiko lia yango 10 grammes estimé na 10 mbika matin soir pendant 30 jours me koiko tia yango pe kira chaque jour et qu'on réagir kaka le lenge moko mbika oyo ya malenge ko iko lamba yango mais a ko lamba yango mutu moko il faut alia un verre yemoko un verre qui vaut 100 grammes yemoko mais na mbika wana soko lambi ko tcha tomate a boite te ko tcha kib majite onja kib ko tcha eloko moko ya bongo te
okocha tomate ya mbuma, okocha ai, litungulu lizudi, okocha pe bulukutu, okocha bafei nyonso naturel oyo eza pona ko aromatiser, pe okocha mungwa isili, mbisi pe okocha shimbriki nyonso mbisi nyonso naturel, nyama nyonso ya naturel, tout ça cha. Kocha kuisa petete baba viande oyoyo ultra transformé industriel kocha na mbika ote ba yoka na kati. Bulandi ngai mbika oyo okokipe kosayela yango wili nango komase na bazone na douleur. Mais je rappelle encore na ba sexologue bino mutu bolingaka vraiment kozala ba cheval hein, soko kozwa wili ya mbika oyo okoki kobandaka komase sexe na yo chaque soir, ça va vous aider encore. Ça c'est un secret. Na dépassé na koti kuna na profondeur. Bon, na koti kapona ko aider bien. Ça va? C'est bien. Je sais que tout le monde va avoir suivi qui l'a fait. Ah, alo binini. Oui, liwana, soko zuyango, il faut commencer na pour volal. Déjà bakayi. Pour côté wana déjà mayel. Madame, nini elle met tout bas? Elle met tout bas, vous massez, hein? Madame, elle met tout bas là, nini, elle met tout bas. Vous massez. Je suis encore là. C'est ma façon de faire les choses. Hein. Moi, je ne suis pas journaliste. Il y a un journaliste qui marque dans un africain. Mais il n'a pas de normes. Ah, il est allé bien loin. Ah, c'est ça, c'est une soumbe. Voilà, maintenant, ma maman, je suis tous allés au Kenabino, le Lengue, il y a Kosa, le Lambi, il y a Malengue, Oyo. Ils allaient vraiment très, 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 très bien. Parce que ils allaient dans Bamakamo. Et belé. Mais nabandeko oyo bazali de 50 à 80 ans. En tout cas bino bozali obligé. Ya kosalela mbika o régulièrement. Pour nini? Pona ko augmenter quantité ya spermatozoïdes pe sexualité na bino. En dehors de ça pe pona ko sécuriser débit urinaire na bino. Kamba ko soube zala déjà protégé. C'est-à-dire ba oba ko tosa partir à 50 ans kosalela mbika oyo. Bosa na prostate na mutu na yo, bosa na faiblesse sexuelle na mutu na yo, bosa na éjaculation précoce na mutu na yo, okufa na force na yo. Okufa na force na yo. Na yo ben mama ozo na ngai, tango ozo sala mbika oyo, bosa na makamba ba douleur, règle douloureuse ba va ventre, bosa na makamba ba kiste ba myombe ba pancite, bosa pancite non, myombe, o ba nini tu graisse de bosa na, ota obela yango. Ça c'est du Saint-Esprit maman Webi Sabino. C'est les ancêtres. Oazo le papa ancêtre. Je vous dis des choses sérieuses. Ça va? Deuxième chose, batatala ba maman faut garder les sous na makamba mbika oyo. Mbika oyo ezali pe spirituel. Yango moni ba fongunza ba faux pasteur, ba faux prophète ba bana kubenga yango mbika bandoki. O bango moko baza mabi. Mais mbika oyo ezali pe na rituel spirituel oyo muta ko salela. Premier rituel oko salela ezali kozwa mafuta ya mbika oyo, hein, a tout moment botelanga bien botama mulela la Sabino talanga yi bien a tout moment sokolaka etoile ya bana na yo na mafuta ya mbika oyo tala awa omoni andre lisu na lisu. Troisième aye zalaga awa. Ero lota kandoto po mutu lioso ko lali. Misu mibale oye kangami po lali. Troisième aye zalaga awa ifungwami. Yangonde ezo tala. Alindo kisoki aye. Era ko tala bakuti troisième aye afungwami. Azo mona ngayi akimi azoro. Me soki aye troisième aye na yo eza ko kangama afini o kingo. O eza sekre bozo na bino. Alors, ba pasteur. Bozo secret oyo ba évêque ba prophète ponga naza prophète na lebita na kubana ko sala kama kamuna bino wanati mais ba parent sokola elembo ya mwana na yo na wili ya mbika malengi sokola elongi ya mwana
troisième air na yo bako tika la ko menacer babandokité bako tika la ko liayété makamone nyonso ko sala ekosimba bako bwa kele biloko ekozwa yété. Je vous donne encore un secret. Selon la loi qui ordre de la salle, il y a une église. L'église n'a pas de la grave. Pour ça, il y a une technique qui est grave. Il y a un peu de copier. Beaucoup copier la bino. Si il y a qui prend l'église, il y a qui prend la côté, il y a beaucoup mal bandé, il y a qui prend la copie, il y a un peu de copier. Le chocolat et l'étoile. Ah, on a l'habité. Donc, ah, yo parents, avant Ocha ou Iluana, foulambounzo à moi, on a eu. Alozui ou il n'a pas de mousapi. Allez, au socoli étoile à moi. Sala yango régulièrement, moi n'a pas de maïele, c'est vrai que je suis un manaï, je suis un manaï, je suis un manaï, je suis même moutoye, je suis un manaï, je suis ton papa, j'ai vu, mais c'est elle. Il va commencer à vous narrer des choses. Et avant que mon auto, à mon vision, il peut même voir danger par le papa. Na moni, au sale accident, na moni, boy. Nyon so wana, si bobongi sa yango, bino bo kenaka na bamaka, bon zambe moko ya désordre soki ndenge nini. Na kota kuna na manso ekine na webisa bino wabilo. Donc, voilà aussi, vertu spirituelle na pesi bino ka moko, po eza na webele, mais na pesi bino ka moko. Bo sepelite, hein? Ah, bo sepela, koma yaya. Bandeko na bo sepela, na sali ka même moi effort, non? Hein? Na pesi bino na vertu spirituelle, ou bako bomba. Ah, bo sepela te. Hein? Bandeko na nga na Paris. Hein? Bamuta di sologa. Bo sepelite. Hein? Papa c'est plus court, on s'appelle pas mal on amène. Il y a Brigitte en Italie, on s'appelle Maman Mikala en Canada, on s'appelle Neko Cédric n'a papa Malonga na Pointe Noire, on s'appelle pas Papa l'aime en Afrique du Sud, on s'appelle pas gâté. Ah, on s'appelle là, on s'appelle là. Maman qui est en Suisse, on s'appelle pas gâté. N'a pas une vertu spirituelle. Ata bon wata bino mogo. Hein? Maître Jean-Claude Malonda, on s'appelle pas Maître Bruno, on s'appelle pas Maître Jean-Claude, Maître Jean, on s'appelle pas Hein? Maître Jean Gimbi, na cabinet maître Kassa, c'est pénité. Maître Kassa, c'est pénité. Atayomo. Atayomo. Hein? Atayomo. Hôpital La Grâce, c'est pénité. Atayomo, na pesibino vertu spirituelle. Hein? Atayomo. Na sali fort quand même. Hein? Atayomo. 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 C'est l'ancêtre qui parle. Voilà, je suis ma maman, na kanisi to sukanabiso awa, je sais que vous avez une leçon, bien que na kena ngona ndenge na kenda kanango, mais l'essentiel est le bami bon copier, bo sale la mbika oyo et ko sale sa biso na bon moyen na biso. Ko sale sa biso na bon moyen na biso, soki tozali ko sale la yango na ba norme na wuti ko pesa. To lia yango, to lona yango, bande kwa poto boloni sa yango, bolona yango na poto pona ebite mais moi ko mama na ngai mama mamuke na Belgique tana mabele ya Belgique bo meka ngona soki ko simba comme ça ça la monte que la bande ko hein tana mabele ya Belgique kuna soki ko simba mais ko simba na ngopandi makane pe baba ya bayeba ba hiver wana meka na ngona Belgique je sais que ko simba hein ya Brigitte na kita na Italie kuna meka na mabele na mona ki ba photo ti otina ngana comme si Italie ko simba na ngoya. Hein, bande ko bazana Italie, bien mikala pe kuna na Canada. Mikana ko milona, ngo papa le mala fisi. Ndeko se dit malonga la Pointe Noire. Mikana no ko lona ona. Mikana to tala à l'étranger pour ba kongole balala ka ponge. Ba oso de fainéant, il faut pas des choses sérieuses. On a lobby awa. O mona pe ba kanyata e logo. Na lobby na awa, mona ba. Ah, mais yen so be lobby sa lobo ka wana. Do ba so comprendre ba su ba musu ba landing na TV awa. Ba comprendre ta e logo mogote. Asa la kende. Asa ba tcha e so théâtre kende. Do na lobby ma kambo e ko si bon moyen na yo. Oui, parce que quand ça y est, non, zala na yo pauvre na mabele, y a bien zana lol. Mais montant dans yebiso bon, la ti bien, parler y a bien bas na bouton a bien tambla na jeep. Mais yo monto que lol, quand la condition ou. Mais pour eux, parce que ma yele bazar yebiso pour un bon santé, ti nonanta santa ok na yo na malembe, boite. Yango bato daiba 30 bakanata, na zana bino. Na o daiba si kote, na zana nuawa, na zao. Pour na zao respecter ba norme nous zana jeep, ni ne kubo mangai, ni kubo mangai. Ndoki ayebi ke, tsumba koli ayete. Ako ya yeba ndoki ba yebi po bino banga bango mingana zo bisa ba ndoki baza ko landa ngao. Ke si kwa? Donc patata ba mama bo respecter nature. Bo respecter alimentation pour tous à la malame. Na zo lingana mona ka bana bo mani chaque jour. Vous me faites du bien. Partout je passe à les naturopathes. Alors sur zo lingana te o kinga na kufi. O mona tala ka communiquer bo. O kinga na kufi. O kinga na kufi. Ça me fait très mal. Donc bo tosa bo liambika oyo na ba norme on a pesi et sali sabini. Makambo ezali tellement ebele ambika oyo
mais na résumé oh yoko sala ke vous gardez quelque chose ce qui na lobby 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 belé moi vous bombe quelque chose exalité donc vraiment et c'est ngozali yangai pamba te bozali kolanda toujours bozali ko sepela. Communiqué du centre Bravo Plantes. Centre Bravo Plantes azali koyebisa ba malade pe ba visiteur naturopathe docteur Jonas Ntumbu azali déjà na boma ba malade oyo traitement eza en cours ki sinabino eza déjà prêt pe ba nyonso baza na malade ba le kapona kozwa libiki de 8h à 12h. Notez bien soki olingi kokutana na naturopathe kolia pe komela maite. Centre Ezwami sur l'avenue Banda Lungwa, numéro 75, quartier Tadi, commune Yakalamu. Référence Wenze Yangenge. Boye imalamu na centre Bravo Plante na Bino Nyonso. Nazali na ville ya Boma. Nazali na mboka Boma. Yonde kozali malade ya komona ngai. Mbika pesa kuna. Bakisi eyaki. Maladi ya kala, maladi ya sika, maladi ya yankuru. Usasabe za mozu resultate. Kukansa teke za rediffusion ubiye nini. Naza awa na boma naza na direct awa. Yaka na centre Bravo Plante. Ezwa misura veni bandalunga numero 75. Na karte tadi na misi labe. Soko mina wenjangenge. Kota wana kwa mwona bacha mlene za na mir. Centre za wana naza kuzela yo. Atabo fingi, atabo ndimi tensumu reste nsumu. Reste nsumu reste incontestable. Mutu bako buden sumu azate ezala o aza nani oko buden sumu te kon sumu azan set la de connaissance ko mi pesa na mutu aza connaisseur te suki ba bomio ko lukanga ite ko zanga pe na problème te ponga na za ko bele na matin midi soir yaka na Bravo Plante yo zo boya koya soko ziba shock na nzoto na yo na yo kate koma nsume bima kuna ponga na lubaki pe tata nzambe za ko mona ngai ke na zali ko sala musala o yesengeli ko sala pe na zali ko kebisa bande ko na ngai pe na zali ko te na za ko pesa bino mayele. Donc, ma paix d'Aden, ma part, n'a pas de problème. N'a pas de problème. Yaka na Bravo Plante, n'a pas de problème. Landa Matei. Voilà, bataba maman. Merci beaucoup, ba Nekwa Diaspora. Bino Nyon, si vous allez au salam, effort à soutenir Mpungutulendo TV. Vraiment, comme tous ces convenants qui n'ont pas de problème, n'a pas de problème. Voilà, n'a pas de problème. Le 18 mars, il y a un commis confirmé que il y a un autre clôturé, ma cambo, tout ça, au sala, il y a un soumis, il y a un salaya, Mpungutulendo TV. Matoni mingi na bino nyoso bolani ngai to cha mwanzembo oyo mukie er na kosonga na mwanzi ma mwanzembo oyo na pesi bino benediction après na ke. C'est parti. Yeah.
pamboli mpungu tule ndo za lakati na bino mpungu tule ndo za lanzambe na bino mpungu tule ndo kanisila liansi ni asilagi na bakoko na biso mpungu tule ndo afroma na biso mitu apesa biso conscience mpungu tule ndo kanisila pasi ya bangunda pasi ya bakoko na biso pona ko combattre konzona domination mpungu tule ndo kanisila pasi ya tataki mbangu asilagi 30 ans na prison pona kolongo na biso na pasi oyo mpungu tule ndo za lanzambe na biso apesa biso conscience apesa biso maturité poto bongisa afrika mpungu tule ndo kanisila Alliance à travers Bissoba O, nous allons faire l'effort pour nous alliance et nous allons faire l'effort pour nous faire l'effort. Nous allons faire la combo ya combo ya combo ya lit, na combo ya mobix na biso la gimba, mais pesa qui pour la domination na colonisation, pe na combo ya ban longo nyonso. Moka oyo bon, nous allons faire la yango bénédiction, nous allons faire la yango, tout le monde na ban longo, na ban set non sa bon, batele misa bana boma, oya solo solo, ba jale lote, ba fanatikite, ba tabile la lelate. Oyo pena bazana na conscience, o bazali na responsabilité bazali mayele po basa la plaidoirie pour na batele misa mboka oyo. Bamba te mboka oyo kolonisation bandaki awa, domination bandaki awa, bakoko na biso bo mamaki awa, bakataki bango maboko awa, bateka maki awa, eske na misale maki awa, ezali mboka ezali ko mériter développement ya makasi. Na bongo bango nyonso bazali na bilembo, tike tataki mbango ole kana bandaku ya moko na moko na moko, o pesa bango conscience ba telema po na balobela ville oyo. Kotika vili oyo te mpungu tule no nzambe na ngai na maboko ya ba inconscient. Kotika vili oyo te na bana na vili na maboko ya batalukuta. Kotika vili oyo te na maboko ya batu ya mensonge ma démagogie. Pesa yango na maboko ya ba jeune o baza conscient, basa la plaidoirie na gouvernement central, basa la plaidoirie na gouvernement na provincial pona mboka oyo makama esila, pona mboka oyo kima ekota, pona mboka oyo ezwa development. Na sengi yango na kombo ya komba, kanisela bakimbangu longu nyonso à travers le monde. Batu nyonso bazali ko tchai likana za taki mbangu, oya ni pesa kipona ko buka domesona komunite na kolonizasyon, kubosa na bango te, pambola bango, kanisela bango, batela bango. Batela bana nyonso ya boma, ya Congo Central, ya Afrique, ya Congo Mobimba, pe, bandeko nyonso ba yindo bisika nyonso bazali tika osunga bango. Na sengi yango na kombo ya komba, na kombo ya lutte, na kombo ya mibikisi na biso, na kombo ya bangunza na biso, na kombo ya pasi ya bangunza na biso, na kombo ya tete kimbao mtabuwa yi kolonizasyon na dominasyon na sengi yango, pe na sengi yango ndima na kombo ya nzambe na biso mpungu tulendo, kwa sila jajasa na bakoko na biso, tika maso na sengi mako kisamano lengi na sengi li yango, pamba te senga mina kondima nyoso, pe na kombo ya mpungu tulendo nzambe na biso, pe eya na nzela tete kimbao mbikisi na biso, tika yisteka yetika la sekundo, ino nyoso bocha ilikia. Kusambela nzambe ya solo pour ayoke la biso mawa siele bouger li susu pour makambo échanger bana bon bomitika boyete bomitika na mboka batemi kutate bomitika na mboka ba fanatique te bo telema pona mboka na bino boza la bosa la blanc bo lingana boza la autodéfense ya ba intérieur ya boma pona mboka ko kende li boso na yeri makambo na zali ko loba na zali ko mona makambo pele na mboka oyo ya mabe ya pasi kasi esengami na bino bana boma bo telema biso za ko senga la bino bénédiction asi bino pe ko telema bo telema sa mboka na bino fana bo tika na malamu ngai wa bino mfumu nsumbu kimbango logo mwana mpungu tulendo mwana Congo na zalaki liboso ya microphone tragédie bazabidi azalaki na caméra mikera menga na régie finale pe réalisation ya dompema soki bo sepi na émission bo pesa matoni mingi na centre bao plante mudatie ba moyen pe cabinet ya naturopathe a autorisé pe matondi mingi na cabinet maître kasa cabinet au point cabinet de naturopathe matondi mingi na bino nyonso bo pesinga yi mbote matondi mingi na bino nyonso bo bipenga yi matondi mingi na bino nyonso bo tinga je voulé bisika na ke kotanga ba message bino na ko sala spécial mususu na ina bango ezali ko ya bo tika la malamu mwana wa ezali ko ya mayangie ciao siluzani lunga na sina lunga na Gemba etu yangalala Kandandombe lu yangalala Kandandombe lu kembela Ikudunguza ne kazi lendi utako Kandandombe lu yangalala Kandandombe lu kembela Ikudunguza ne kazi lendi utako We'll be right back.
la kanda dia bandombe kanti beno bandombe kalweti kumbisa ku ah Chaco, Utapati, Utamaleka, Yikabata Funtel Bakun Sakumuna, Uta Claude Aya Maluku Mikelo, Yenge Bieno, Centre Bravo Plant. Allez, baissez Kimpese, baissez Lukala, baissez Congo Central, tout bout de la team.